okokufa te okotikala bongo. Nalobi okokufa te. You will not live, you will not die, but you will live. Ngolu. The grace. Eloko batu selon calcul humain ebongi yo te. The things according to the human calculation Mengolu. does not deserve you, but the grace will make it possible. Batu bayebi yo. The people who know you, Selon calcul humain. according to the human calculation. Yete. No. Abongi na yango te. No. Not what you be. Ngolu. By the grace, Ekopesa yo. we'll give it to you. Oza awa. You are here. Okubanda kotamu savatu oyo bakokani. Yo okoki. Ngolu. You will be driving. Soki ondimi yango yamba yango na kombo na Yesu. People cannot shut Yamba them yango out. na kombo na Yesu. Amen. Yamba yango na kombo na Yesu. Amen. Yamba yango na kombo na Receive it Yesu. in the name of Jesus. The grace. Hallelujah. Amen. Ngolu. The grace. Ngolu. The grace. Semeur. C'est bon? Verset 9. Car c'est en lui, dans son corps, qu'habite toute la plénitude de ce qui est en Dieu. Verset 10. Et par votre union avec lui, vous êtes pleinement comblés, car il est le chef de toute autorité et de toute puissance. Vous êtes Comblés. Complètement Vous comblé. êtes complètement comment? Comblés. Complètement comment? Fully loaded. You Yango are fully loaded. ngolu esalake batu bafungola monoko soki That's ozoleka why the grace will make people to be bazotonga yo. amazed. And Zala when you are prêtre passing apatia by, lelo okobanda they koleka are bazotonga yo. just speaking about you. Be ready from this night. They will start. Tozo comprend ye Oh, we no lisusu. more te. understand him. Ah, Hein? Tozo comprend te. we do not understand Marathon him ya more. makambo ezosalema na vie na ye. The Et tozo things comprend marathon te. is still happening in his life. Tala. Look, Il faut nalanda ye na église na let bango. me follow him at that church. Na yeti obatu mosusu bakosimba yo boye. People, the word. Nazolanda yo na esika ozosambela wana. Oh, let us go with you. Nazolanda yo na esika We are ozosambela wana. following you. Hallelujah. Amen. Ngolu. The grace. Nani azo comprendre? Who is understanding it? Eloko oyo balobi eza pona ba grand. The Eza thing pona ba mike te. which is Yo mike, Zambe akopesa yo. boy. for the great. Ngolu You ekopesa tell yo. it, the grace will give you it. Yango alobi That's why he la said, dernière devient le premier. Le the premier last will be devient the first, Ata and wuti the koya first will be lelo. last. Eloko batu basi ba ye kalabazwi te yo ozoswa ngo. Even if it is your first time to Eza come, ngolu, yamba you yango eza will ngolu. receive your Yamba blessing. yango eza ngolu. It- Yamba Receive yango. that grace. Alléluia. Amen. Tanga kona biso linga. OK. Français courant. Français courant maman. Car tout ce qui est en Dieu a pris corps dans le Christ pour être pleinement présent en lui. Aha. Disent, et vous avez réussi pleinement dans l'union avec lui. Il domine toute autorité et tout pouvoir spirituel. Alléluia. Amen. Aha. Finalement. Lingala Aha. 9. Nzokande mobimba ya Nzambe ezali kofanda na nzoto ya Kristo. 10. Mpe Yoka maleme. Listen. Nzokande ato yebite. Even if you didn't know it. Nzokande. Oh, Mobimba ya Zambe. the fullness of God Nzoto ya nani? is abiding in the body of Christ. Now, what body are you Soki partaking? mobimba ya Zambe evandi na kati. If the fullness of God is inside, can disease abide where the body and the fullness of Yaba God is? deliverance na yo. Yaba lobiko na yo. Yaba deliverance na yo. Na kombo na Yesu. In the name of Jesus, Mobimba ya Zambe the fullness of evandi God na kati ya nzoto ya Kristo. is abiding in the body of Toyokaki Christ. lobi. We have heard yesterday. Soki révélation ebimi If the revelation comes, et effacer principe. it just erases the principle. Révélation est un maître supérieur au principe.
Revelation is a supreme Principe master et over ce qui les principles. conduit yo à la révélation. The principles- Révélation et ce qui les conduit yo à la révolution. The principles C'est-à-dire, message to après la révélation, and il revelation faut to que yo revolution. est à la révolutionner. After revelation, Il your faut pas life tu vas must mona be différence. revolutionized. People must see difference. Est-ce que vous comprenez? Do you understand me? Mobimba ya Zambe evandi na kati ya nzoto ya Kristo. The fullness of God is abiding Sikoyo, into na the ningi body na of yetsa Christ. yobo. Now, I want to tell you this. Esika mobimba ya Zambe evandi. Wherever the fullness of God abides, Est-ce que alliance ya libota na yo ya mokili oyo ekoki kodiranje yango? can the covenant Soki of your eza family bongo be te, established? okangolami na baalliance If it is nyonso. not, you are lost Okangolami na butu ya lelo. You are Nalobi lost to this okangolami na butu ya night. lelo. You are lost to this night. Mobimba ya The fullness of God. ndambu ya Listen. Zambe te. Listen. Ndambu te papa. Not half of God. Mobimba ya Zambe. The fullness. Mobimba ya The fullness of God evandi na kati ya nzoto ya Kristo. is abiding into the body of Christ. Alliance ya libota na bino elingi anule mobimba ya Zambe. Can the covenant of your family disannul the grace of God? Hallelujah. The fullness of God? Hallelujah. No. Ate ababengani yo na ndako. Even if they have cast away from your home, Olu ekoloba pona yo. know that the grace will speak for Ata you. ba divorce yo ba chasse yo net chien. Even if Destiné na yo eza divorce they te. cast you out as a Aveni dog, na yo eza divorce your te. destiny is not Mobimba cast ya out. Zambe Your ekoloba future pona is yo. not cast. The Na fullness of kombo na God is Yesu. going to speak for you. Est-ce que vous comprenez? Do you understand, please? Yango tozozwa oyo. This is what you Mobimba ya Zambe evandi wapi? Na kati ya nzoto. the fullness of Aha, God tanga papa. abiding into the body of Next. Christ. Neuf. nzokande Izokande. mobimba ya nzambe Eh. ezali kofanda na nzoto ya kristo Aha. 10 ngai na yo tosi tozwi bolamu nyonso na lisanga na ye ye oyo azali mokonzi ya milimo nyonso oyo ezali na bokonzi mpe na nguya Soki aza mokonzi ya molimo nyonso, He is the bankuya head nyonso of ya all kindoki powers. na vi na yo ekoisami na butu ya lelo. Are broken Sorcellerie nyonso ekoisami. all witchcraft Bademo is nyonso broken ekoisami. all Na witchcraft kombo na is Yesu. broken tonight. Na kombo na Yesu. Jesus. Haleluya. Amen. Mokonzi ya bamilimo nyonso. He is the head Mokonzi of ya all graces. bamilimo nyonso. He is the head Mokonzi of ya all graces. bamilimo nyonso. He is the head Soki of all aza graces. mokonzi ya bamilimo nyonso, If he is the head of all molimo graces, moko te No ezala ya spirit. libota na bino the eight of them akoki of family koafekte mission ya Zambe. cannot stop you. Oza libere na butu ya You lelo. are loose tonight. Nalobi oza libere na butu ya You are lelo. loose tonight. Nalobi oza libere na butu ya You are lelo. loose tonight. Nalobi oza libere na You butu ya are lelo. loose tonight. Nalobi oza libere na butu ya lelo. Na kombo na Yesu. In the name of Jesus. Molimo moko te No spirit ebotami No oyo spirit. ekokiko which can stop. afekte mobimba ya Zambe na Which kati na can vi na yo. arrest the fullness of God in Ndenge your life. ozomela sense oyo As you go, mobimba na ye ezoagi na vi na yo, He's going to act in your ezoagi life. na bomoi na yo, Gonna react in your ezoagi na life. bomoi na yo. Na React in kombo your na life. Yesu. In the name of Jesus. Yoka ata basi bakomi bakoma na makila ya batu, Be it in the blood, bakoma na makila ya banyama, in blood of God. alias mabe likolo ya vi na yo, We can lelo eza efase, It's a raise that is eza saved. efase, It is a raise eza that is saved. efase, In the name of eza Jesus. efase, In- eza efase, It is a raise. eza efase, It is a raise. eza efase. It is a Na raise. kombo na In Yesu. the name of Jesus. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Balobi yo kosimba musala te. I say that you will never wait. Marathon ya ba musala ezoya. But wait, the work is just Marathon coming. ya musala ezoya. The work is Marathon coming. ya bongo ezoya. Marathon of work Na is kombo coming. na Yesu. In the name of Jesus. Marathon ya benediction ezoya. Oh, the work Na of kombo na blessing is Yesu. coming. In the name of Jesus.
esika mobimba ya Nzambe ebandi Wherever the fullness of God eloko moko abides, te naturel na mokili oyo nothing natural eza in na this world nguya ya kofrene mission na has yango. no power to stop the mission of God. Yoka Listen, mbisi emeli Jonas they preached that Na swallow se of ya- Jonas in the na waters. se ya In the waters. Jonas aleli alobi Nzambe Jonas prayed, saying, "Oh God, mobimba ya Nzambe the fullness of God eza partout is everywhere." epesi mbisi mitindo Commanded ebima unto the kokende fish kosanza Jonas to libanda. go and vomit Jonah Mama. outside. Normalement soki osi okoyi na mai olobi yanga esili. Normally, Mais bake when akoyi the na mai followers are in the aza waters, pe it na is over. libumbu ya Not only Ngolu bird ya and Nzambe waters, but what has ebimisi been swallowed. pas seulement na mai Not mais only na from the libumbu ya waters, but from the Vivant. belly of the fish alive. vivant. Est-ce He que was ezalaka? alive. Non, est-ce que ezalaka? Can it be? Loba ngolu. Oh, repeat after me, grace. Esika mobimba ya Nzambe ezali Everywhere the grace of God is, eloko moko te ekoko arate mission na ye. nothing can stop that mission. Nazopesa yo ngolu po omona ye makambo esalema. I'm just teaching you the grace for you to see what the grace does. Daniel babwaki ye na libulu ya ba Daniel was casted into the mobimba ya lion's Nzambe den. emanifeste. All the Ngolu fullness of est God manifesté. manifest. The Bankosi grace of God bakomi appeared. baba. And all the lands Bankosi ya vi na yo bazokoma baba. all the land of Na life. kombo na Yesu. Amen. Baoyo baliaka yo na monoko na bango. The one who has Apati ya just lelo. you Ozoleka bakomi with your baba. mouth. They Mwe shall balia be yo eza te. They shall Mwe be you. babebisa yo eza te. Mwe basala yo mabe eza te. They shall Na be you. kombo na In Yesu. the name of Jesus. Bakomi baba. They have been Parce built. que mobimba ya Nzambe eza Because wana. the fullness of Ngolu God ya was Nzambe eza wana. The grace of God Siko has been here. babwaki Shadrach, Meshach and Abednego. And Bagatwa now, they just cast a na Shadrach moto and ya Abednego makasi. in the Biblia elobi. furnace. La grâce de Dieu est apparente. The Bible Bamoni says the 4 hommes. grace Loba 4 hommes. appeared. Nani 4 hommes The wana? fourth person, who is he? La The grâce. grace. Oyo ozomela ye wana. The grace you are going to Tango partake. amanifeste. When he manifested, Moto ekoki kosala eloko moko lisusu te. fire could not consume them. Ezotumba. It was Mais burning, ezosimba bango te. but could not touch them. Ezotumba na nzoto na bango mais ezoaffecte eloko te. It could not burn, Ata but was suki na affected. bango etumami te. Even if their hairs have not been Esika touched.